Ngai nazobongisa na lunga. Ngai nazobongisa kuna. Kuna basi bafanda kale moto na ngengi bobosole mpe nasengi tokasanga yango ye ata oza mokonzi yakipaka te akobenga na yo. Menga so na ndoki, yo boza na ndoki. Yo boza na ndoki. Libolo baya. Merci opesi ye mbote. Oyo topesi ye mbote. Alela apenga biso te ngai kasi mpo nayebisaki ye. So nayebisaki te ngai apenga na bino. Ça va. Moto oyo akufi azali mwana ya Edingwe propre oyo babengi de Jésus. Aza petit frère na nga. Ye nde moto akufi. Eloko tovandi awa mpona problème ya deuil ya de Jésus, yango toza awa boye epai ya vieux. Tovandi sikoyo, bato koti ebembe na morgue, biso tovandi ya tokotika vieux moko te. Nde omoni naza na vieux mpona consoler vieux, yango omonga natikali, mais bandeko mosusu bake koti ebembe na morgue. Bandeko bake kota ebembe na morgue, mais tozoka pari débat moko eza a bato mosusu babino eza ebembe ya bacatcheurs, mosusu babi te, eza ebembe ya bapasteurs, parce que vieux moko boye, catcheur moko boye, kosambela. Soki toyeba te position na bino moko na famille eza ndenge? Ebembe eza ya bacatcheurs te, ebembe eza ya famille. Famille nde ekozwa décision na makambo ya ebembe, puisque Edingwe aza na famille na ye. Malgré santé ezodéranger, mais famille ezali, bango nde bakozwa décision. Eza bacatcheurs te moto bakozwa décision, mpe bapasteurs te. Famille nde ezwaka décision, mpo bango so batikali bango moso ebembe wana, bakokunda yango te. Famille nde ekundaka ebembe. Donc toloba famille nde ekunda ebembe, mais bacatcheurs bango mpe minoko wapi? Babiki oyo Edingwe aza papa ya bacatcheurs nyonso, de lokola mwana mpe aza Edingwe, donc seke aza mpe kaka ndeko na bango. Balingi basala makambo na ndenge na bango bacatcheurs, parce que leya bamoko na bango bana akufi. Likambo nyonso ezalaka collaboration, ezalaka côté mosusu ya baninga na côté ya famille. Balobaka te ke ndenge ezalaka na bino baninga boyeka mamo bozwi ebembe ya bato bokende yango te. Mosusu batikeli mo bokunda, mosusu mpe bakosundola bakimi bokoka, mosusu mpe makambo wana nyonso te. Basola kaka entre famille na bacamarade, ndenge ezalaka kaka. Baattention, champion vive, bacatcheurs bozalaka désordre mingi, wala mbutu mbutu ekoti donc. Bacatcheurs bakoya na bango mosusu kobunda, eza nango normal, mais makambo oyo ya kokunda ebembe ezalaka toujours famille nde ezalaka en tête, bacamarade bayaka na nsima. Bota nde famille ezwi badécision na bango ndenge nini bakosala, po na bibembe mosusu ezalaka basalaka bacérémonie na ndenge ya famille, na ndenge nano makambo ya kati, na ndenge sikoyo ya famille bakosala cérémonie na ndenge ya famille. Soki bamakambo eza ya famille, bango bandenge bakobongisa na niveau ya famille. Apo batikeli bino baninga oyo aye ya libanda, soki mpe azalaki na makambo libanda, boparticiper na oyo esengaki ya nde kosala. Soki azalaki catcheur, bacatcheurs bakosala mpe cérémonie na ndenge na bango, mais aza catcheur te. Oyo akufi wana azali nde mwana ya champion, mwana ya catcheur, mais ye aza catcheur te. Shakira, oyo sani oyo matanga nani? Loba nango makasi to. Mwana Edingwe de Jésus. Mwana Edingwe de Jésus. Ah, tomoni yo poye, est-ce toyeba te eza bokolele lokola catcheur to lokola mwana catcheur to bokolele lokola mwana pasteur? Aza mwana catcheur, nga na catcheur. Edingwe a catcheur, akufa catcheur, ana makila catch. Jésus, ntango babotaki Edingwe, azalaki catcheur, azalaki pasteur. Edingwe mpe azala pasteur ntango nzimbi. Ah bon, mais soki toyoka na famille kuna, bazobaki bakokunda famille na ndenge ya bonzambe, esizela bino bacatcheurs boza na décision te? Ringi kozala wana, tokokunda de Jésus. Azalaki mpe maître, azalaki mpe maître. Ntango papa bomwani, temple nyonso etikaki na maboko ya Jésus, abanda osala misala. Nini etikali na maboko ne? Temple ko bo papa ntango abongwana, ebaki totumba temple.